La marraine, ngaye yo. La marraine a tatou na bino, ngaye yo, vous êtes connecté. Ba papa, vous êtes connecté, vous êtes connecté, vous êtes connecté. La marraine a la bino, yeyo. Donc, balobi, j'ai, mami, j'ai la bouche, y'a la marraine. Balobi, j'ai la bouche, y'a la marraine. Ah non, bre. Ah non, bre, olinga bouette. Yo. Yo nanga bongo. Ah, ba mama ya la marena. Balobi la marena na bino ye yo. Balobi 2018. Zelo mususu 2018. Balobi ezala angwasuma. Ah, doudou basoko. Balobi doudou basoko na kati ya Londres. Doudou basoko na kati ya Londres. Ba mama. Balobi doudou basoko azo bombela la marena enveloppe ya munene, enveloppe ya munene. Alobi ya kolie saka ba orphelin. Po balobi mabanga ya la marraine ezaka ya ofele te ya omutu eliesaka baorfelin. Ah, dudu basoko na kati ya Londres. Balobi mama Elize nzwizani. Ah, bosolola la marraine na bino ye wana. Ah, mama afo mayengo ba bonsoir. Ah, ba mama bino mo boyebi lobi tosukisaki na lisolo na biso oyo ya mama na biso oyo atindaki oyo mwana ne akendeki kolala epai ya kamarade mama balobi bakere esololaka libanga ofele ezaka na kati ya bakere bamama balobi ah, Anelka Tangola balobi ya la, wana bolimbisa ngai mama bolimbisa Anelka ya la marena tatu. Ba mama na nga nazoyebisa bino Muninga na biso atiki mwana na ye pa ya kamarade asalaka confiance. Ba mama balobi confiance aveugle. Balobi confiance aveugle yo. Ba mama ya la marena Ba mama o balula la marena. Balobi totika ba confiance aveugle. Ba mama yoko sala nani confiance po nani sala yo confiance. Ba mama to zala maele. Neli tangola ya la marena. Zala maele na ba jeune fille na ngayo. Ba mama bo zala maele. Koko mari ya chance balobi zala mayele. Ba mama. Balobi to zala mayele. Ah, mama doudou, basoko, balobi ya la marraine tatou. Na kati ya Londres. Balobi yem taza ko bouger Londres. Mama doudou, basoko, ya solo. Yo mwa si yom taza ko bouger Londres. Eko yebana, na kati ya enveloppe na yo. Eko yebana, na kati ya enveloppe na yo. Ba mama, balobi epe sabiso mayele yo. Yo zali nanou na système ya confiance. Yo muto vivra nanou na système ya confiance. Yo kozalaka nanou na ba confiance aveugle. Ozo zela kibote ye la yo. Nde ozo mayele. Mama na biso atikaki azalaki na confiance aveugle. Tala lelo mwana na ye. Oyo mwana zo vivre epai ya camarade. Mwana na kati ya ndaku. Mwana azako vivre nini ba mama. Mama ko alali kuna zo ronfle. Oyo mwana azako vivre mama ayebi te. Mama ko azo ronfle oh. L'homme selon mon cœur, prophète Germain Lema. Mama zo ronfle oh Serge mon pépé na kati ya Londres Gino. Balobi mama zo ronfle kuna makamu mwana zo mona. Mwana kuna za kolela. Mama! Mwana za koganga ba au secours. Tolo bela vie papi gen. Yala marena. Balobi ba mama. Likolo ya confiance aveugle. Confiance aveugle ze loko mabe. Oh kamaradi na ngai to bandane kala kamaradi na ngato umela na ye yo umela na ye na makanisi na yo est-ce que ya umela na yo toi utilisaka yo est-ce que ya lingaka yo ba mama
longola ba confiance aveugle. Mama Anastasie Sunda na kati ya Allemagne balobi mwasi ya pembe bele boye. Kabela tala marraine na pembe na yonda mbuana balobi tolongola confiance aveugle. Mama Feminga lula Charlotte balobi moziki maya sika tolongola ba confiance aveugle. Ba mama toko mama ele. Ba mama tozwa mayele. Tala mwana ya muninga oyo azako souffrir. Mwana zolela. Mwasi kamarade ya mama. Alobi nguma ifwa bima. Serpa ifwa bima. E komi na mama oyo nguma ifwa botama. Paske zali kutimi na bango. Ye mwana na ya zalite. Mwana ya kamarade mutu azalaki. Mwana ya kamarade akwankese nguma wana. Quel niveau ba mama. Quel niveau. Ba mama bo partager, bo partager. Bo partager, bo sauver ba vie ya bana ya baninga. Bo partager, bo sauver ba vie ya bana na bino. Bo partager, to sauver ba vie ya bana. Ba mama bo partager. Po ebele ba zo vivre nanu na ba confiance aveugle. Eh mwana nanga keneke pa mutu kingani. Eh mwana nanga keneke ko passer weekend. Eh mwana nanga keneke ko lia boye. Eh mwana oh mama. Pardon ba mama. Eh ba mama ya la marena e. Mitado malumbio. Ba mama ya la marena. Ba mama o balula la marena. Bokatela nanu la marena likamboyo naza ko yebisa bino. Nalobi ba mama confiance avec les eloko mabe. Yango wana ba mama nangai toza la kana losambo na kati ya bandaku. Tango kangisaka bana na yo zali ko sambela. Oza kozala na beaucoup de prières. Ezali ko sauver libota na yo. Ata mwana keibi sika ya mabe. Ba okoka ko touche mwana na yo te. Parce que mwana na yo ba abata makana kati na makila na Seigneur Jésus Christ. Mais tant que vous avez la distraction, vous vendez la carte à théâtre, vous vendez la carte au tonga, au tonga la marraine à ma bé, au finga mdeko ma bé, au sabo la mouninga ma bé, tout nanga, moukolo mwana noua kobima, a kekola la libanda, oya okuta na ngo yo yebi. Ba mama tolongo la distraction na kata bandaku, prière le kabiso ebele, lo sambo le kabiso ebele. Tango chaka bana na yo na makila na Yesu. Obonde la kana bana na yo lisanga. Olakisa bana na yo komako sambela. Ata mwana na libanda. Akuta nina likambuwana. Mwana kotelema. Ako yaba komako chase. Ako loba au nom de Jésus. Je te chasse. Ono. Mwana tango zo bele la Jésus. Serpa wana za rozika. Mwana za ko bele la le feu. Serpa wana za rozika. Meba mama. Yo lakisa bana prière te. Yozo la kisakara bana koswana. Po yomo ko mama ovande la ka via koswana. Ovande la ka via ba Facebook. Via ko sala ba fausse identité. Po na ko finga ka baninga. Ah mama Josephine Kongolo. Bango ba sala ka ba Facebook. Ya ko finga ka baninga. Musana bango kara matonga. Luta ya ko vanda na bana ya ko sambele zate. E bongo mukolo siko mwana ko kutala na likawo na likambuwana. Mukolo mwana kokuta na likama wana. Koma mwana ko se sauver. Bandeko, mwana ko se sauver ndenge nini? Na liboso ya likama wana. Mwana ko bele la kombo nini? Olie mwana bele la Jésus. Mwana komi ko bele la mama. Mama, mama, kuna mama za ko ronfle. Kuna mama za ko ronfle. Mais soki mwana bele li Jésus. Jésus za ko kita. Na armée céleste na ye. Po ba yako combattre serpent wana. Bande konanga. Pourtant ou mwana za ko invoquer Jésus. Oh Jésus le tout puissant. Parce que yebi ke dandaku. Mama a invokara Jésus Christ. Mama bele la ka Jésus Christ. Mwana pa bloqué ango. Bande ko. Mwana ko bele la pe Jésus na libanda. Mais ba mama. Yo nandaku. Jésus ba bele la raté. Yona ndako, ovandelika ko sabola. Yona ko sabola o sakana te.
Soki o saboli to yoka ya malamu te. Mwana yebi kaka mafinga ya mama. Mwana yebi kake mama na nga sala raboe. Ah, neneti mpongo ya la marena. Balobi papi ntsasa ya la marena. Balobi bolanda likambo neneti na ngai. Kotika mwana kenda rolala bilale la teo. Yoku tukota edikasyon na yebi osakana te. Ya nakati ya reno. Ba mama, toza la mayele. Ba mama, toza la mayele. Tola ki sa bana na biso ba prière. Tant que olingaka bana no ba kendaka ba vacances. Olingi bana na yo ba kendaka ba vacances na libanda. La ki sa mwana ko sambela. Po mwana na esika ya danger. Mwana ko bele la Jésus Christ. Olie mwana bele la kombo na yo. Po kombo na yo e ko sauve mwana te. Kombo na yo e ko sale loko te. Au contraire kombo na yo. Yango mute ko kotisa mwana serpa na nzoto. Mais tant que moi la zako belle la le tout puissant. Abele le Seigneur Jésus Christ. Moi na koye ba koma ko se sauve. Et si kazali a ko se sauve. Et loko wana ma be e kokota kati na moi na te. Yango wana bande ko basi. Bola ki sabana lo sambo. Bola ki sabana nzela ya prière. Bola ki sabana ko tanga Bible. Avant moi na lala. Azo tanga ta Bible. Azo fukama. Aza ko invoke Jésus. Po Jésus a contrôle. Ya pongi na ye. Jésus a contrôle. Ya makanisi na ye. Ya ekoli na ye. Ya ba klasa ko sala. Azo a contrôle. Na liboso ya badinga mape. Basa la ye logote. Ba mama. Yo vandelika ko tonga. Ok ne la fête. Obani no kotonga la marena. Eh la marena wana. Eh mais la marena yaza ko belela. Yaza ko kumisa nzambe. Po nzamba sunga e. Ba emission yaza ko sala. Comment est-ce que eko ki koteya bande ko basi? Comment est-ce que eko ki ko sauve ma bota? Eko ki ko sauve ba famille? Mais yoza ko sabola e. Ole nzamba tala ya yobana. Nzamba zwe longa baloli. Olio koti sa prière na ndako. Yoza ko koti saka ma finga. Eh mama Anastasie Sunda ya la marena. Olio ba koti sa bonzambe. Bango bazo koti sa mabe. Tala siko réponse ya mabe. Tala sika mabe zo memela bango. Tala mabe sika eza ko mema bango. Mama, mwana sika zalaki. Ah mama Raoul Nkosi ya la marena. Balobi on est toujours ensemble. Na la marena na za wana pona bino mama. Balobi ba mama, mwana bandi kolela. Mwana bandi kolela. Maman où es-tu? Ma mère. Moi c'est camarade ya mama. Alobi serpa zobima. Nguma zobima. Bande ko nguma bandi kobima. Nguma bandi kobima. Nakati alibumuya, camarade ya mama. Nguma zobima. Nguma zobima. Bande ko nanga. Mwana, moi si wana alobi. Ayebi si mwana na ye. Yebi sa ye aya. Nguma il faut kota ye. Nguma oya il faut kota ye. Mama Nathalie Fonika Songo. Nan vex. Balobi nguma oyo. Il faut kota mwana wana. Bande konanga. Eyindi. Engindi yo. Ekomi moto e. Balobi e baby. Mama kuna lala. Ata sinyi moko azomo na te. Paske bo nzambe zate. Me bao ya nzambe. Nzamba situka abango na butu. Omona situ ki. Alobi na moni malamu te. Ya oya nzamba ko chama bolo ngona se. Nzamba ko pese vision. Oye ko tali sake. Mwana nwa zana danger. Nzamba ko pese ye vision. Nzamba ko pesa yo vision po mona ke ba oya yo bazana danger telema banda ko bunda me mama vision ko zwango ndenge nini yo vandeli matonga yo vandeli mafinga yo vandeli bilobela yo ko vandeli masanga soko meli masanga olangwe na sima ya milangwa yo no komi mama bisuba suba. Yoko vandela kaka kosabola. Mama, otie mwana na yo na danger. Ndeko mwasi otie mwana na danger. Tala danger mwana na yo aza o courir. Tala danger mwana na yo aza o courir. Mwana na yo aza o courir danger kuna. Epa ya muninga na yo. Mwana aza o courir danger.
Mama yoza wapie. Ndeko mwasi. Mama Pauline biyanvanga. Balobi mwana ya mwasi wana zo courir danger. Ba mama totele mato bondela. Balobi mwana zo courir danger. E la kisi nini? Lubutu ya lelo. To sambe la pona bana na biso. To sambe la pona bana ya baninga. Ona minito ba zo courir danger. Mama to sambe la. Po mama oya ye. Aye baki nzambete. Avandela matongi. Avandela kofinga. Avandeli masanga. Avandeli kosabola. Mama ya lo sambo ezali suti. Mama ya lo sambo ezate o. Mwana zo courir danger. Mwana zo courir danger. Bandeko. Balobi li solo eza na ba version. Balobi li solo eza na ba version. Eza na ba episode. Ba mama boko découvri vérité ya solo. Samedi na pokwa. Po balobi lelo. Nazo yebisa bino ba mama to sambela. Bolingi sanga mama. Ba mama. Ba mama. Balobi to sambela, to kotsa lo sambo na ndaku, to longola ba distraction. Distraction eza ko memela biso nkufa. Distraction eza ko memela biso ténèbres. Distraction ezali ko détruire bomo ina biso. Distraction ezali ko détruire na bana. Bana o toza ko bota, toza ko détruire ba ona distraction. Mama olio zwa tamingi ya ko sambela. Lakisa bana lo sambo. Nzamba leka ko sauver li bota na yo. Moma yo fingaka. Moma yo sale la rabaninga bandirek. Moma yo sabolaka. Moma yo zo détruire. Ne moma wana. Moma oyo kai ko tchama bolongo na se. Tala ndenge mwana zo courir danger. Nana resoveye. Nana resoveye. Po mwana na minito se retrouve na kati enfer. Mwana se retrouve na kati enfer. Mwana se retrouve na kati ya enfer. Bango nyonso ne bazawana ba kobra. Bango nyonso ne bazawana ba to molili. Mwana se retrouve na kati ya enfer. Bande konanga, ba mama. Yango wana. Lisolo na zaki nango lelo. Ba mama yango wana. Lelo na fungoli pokete. Po balobi pokyo eza somo. Na kofungole la bino yango mukola samedi. Ba mama mukola samedi na kose konekte mwa avant. Po na tali sabino ke bande koto kangama na losambo. To luke longi na Yesu. Ba mama to sambe la ka ebele. Ezali losambo ezali ko sove ba foye na biso. Losambo ezali ko sove bana na biso. Losambo ezali ko sove ba fami. Losambo oto mona ka oyo ba mama. Ah mama Josephine Kongolo to sambela ka ebele. Eh mama Doudou na kata Londres, mama Doudou ba soko ba lobi to sambela ka ebele. Ba mama lo sambo yo. Eza esengo mingi. Serge mo pepe na kata Londres. Ba lobi to sambela ka ebele. Distraction. Eza na tina mo kote. Tala lelo mwana yande konabiso. Na ngonga oyo biso to solo la mwana zo courir danger parce que mama yebaki lo sambo te soki mama yebaki lo sambo e okai ko sauver mwana sika mwana zalaki ba mama na journal elo na soki sibino bongo balobi mikolo yo bolanda la marena bo se connecté mingi pa la marena bokozwa ma solo oya somo. Ba ma solo eza ko la musabiso. Ba ma solo eza li ko la kisabiso. Ne lo lenge ni toko ki ko tambola na mabala na ba fami. Lo lenge ni toko ki ko telema. Po distraction. E sakane la kibiso. Me toza li sou na moma na ngote. Moma e distraction. Tosi to zape ya ngo. Toko mi siko na moma ya ko luke longi na nzambe. Na verite. Mama Jose Kongolo ya la marena. Ba lobi mama feza akustik. Moma to luke longi na nzambe, esi eko ki. Moma oto kangama na ba priere. Ba tonga, ba finga, ba loba, ba chola. Tanke yo zali na kati na ba priere, nzamba za ko sove yo.
azako sauver libota na yo, azako sauver ebele oya mabe okai koyela yo. Mais bango na kata distraction, yango moni, nguma wana, toyebite. Ma maman na suki bongo, ah ba bisou ebele, ebele, ebele na baoba landinga, ba bisou ebele, bele, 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 balobi, ah je, yala marena, partager li solo yo, balobi bo s'abonner na chaîne ya YouTube ya la marraine balobi soki ka ko komi la marraine balobi soki ko komi la marraine star TV yango wana ba mama bientôt na routine de la bino ba vidéo o ya chaîne nanga comme ça bo s'abonner malamu po ebele bazolu ka bazo yebate na routine de la bino ba vidéo nanga o eza na kati ya page comme ça bo s'abonner po balobi na plateau bientôt na ko bana ko yamba batu na ko yambela bino Blaise Oyo grand oki, grand magicien, oyo ya port de la chapelle, bo landaye na kati ya plateau, po na koki koyambaye bo ete na koyambaye na plateau, avec ma prière, po ba mama, atali sabino ba vérité belé, oyo bango ba sala, bande konange eza somo, eza maramwa somo, tomo na makamunyon sobo eza ba vantir te, mokilyoyo, e komi na suka, me ba na nzambe, toko bange loro te, Potoza, papa na biso aza musika taza peme na biso aza ko bate la biso, le tout puissant aza na bon moyen na biso, Seigneur Jésus Christ. Ma maman na tiki bino, ba biso ebele la bola na nkolo, le lo, moyen na zwa bino tamu la ite po lobi musala, yango wana na semen, na zora tamu ke. Ba biso ebele, ah, mama Yolande Ndundu, ba biso ebele, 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 Flore à la Porsche au Kito, ba biso ebele, ebele, ebele. Balobi Jessica Monda ko la femme en Porsche. Babizou ebele. Chouna, Chouna, Chouna Chanel, la Parisienne. La Parisienne. Chouna Chanel, yala marena. Yala marena. Yolande Ndundu. Mama, babizou ebele, bele, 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 bele. Beyaka Chama. Babizou ebele. Ba mama yabino yangoana. Babizou. Bye.